na mutu nyonso oya kozwa occasion ya kolanda recette ya Mama Bijou na mukula lelo nga ndikola bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'or. Mama Bijou d'or lelo na ekolambela bino eloko moko ka ya mukie batu mingi bayebi na bango yango eza pe na batu bayebi te. Mama Bijou d'or na eka lelo bo découvrir recette ya Mama Bijou ya loso ya bulai. Mama Bijou d'or asala makambo ebele. Mama Bijou d'or abeta masolo ezaka chaque vendredi na 20h30. Naza ko invité yo mutu ozotalanga na journée ya lelo na ndenge nazo olambela bino. Zala wana vendredi na 20h30 to mekala likosolola eloko nini ekomisaka batu mutema mabe. Mutu okoki kokoma mutema mabe na raison nini. Yango Mama Bijou d'or nazala besoin na yo mutu ozotalanga vendredi na 20h30. Zala wana liboso ya telefone na yo, zala wana liboso ya TV na yo. Ozele eloko nini Mama Bijou d'or akobeta vendredi oyo to mekaka akosolola mutu okoki kokoma mutema mabe na eloko pona nini na raison nini. Ndeko moko ya mwasi abengi nga kana mboka na ngai ya Allemagne awabi Mama Bijou d'or beta lisolo. Pourquoi mutu okoki kokoma mutema mabe? Yango naza ko invité mutu ozotalanga vendredi zala wana na 20h30. Participation na yo ekosala biso bien parce que tonaza kozala na besoin ya bapel na bino bo benga to meka ko développer lisolo wana na ba sens ebele parce que ndeko azala besoin ayeba. Eza batu mingi bayebaka te mutu oyo akoma mutema mabe pona nini. Et puis mutu oyo aza mutema mabe pona nini. To meka kosolola yango vendredi na 20h30. Ndeko ozotalanga kobenga na yo boyebi numéro Mama Bijou d'or atiaka ka o eza wana vendredi benganga. Na yebi bandeko bele babengaka nga to bobenganga bozala wana ba commentaire na bino makambo nyonso to bosala ekopesa ndeko na biso mayele ezala azala posa afungwama na titre ya lisolo oyo nga na pesi bino oto kobeta yango vendredi. Mama Bijou d'or nazala émission nanga oto sambelaka elongo ezalaka chaque dimanche. Tantôt ezalaka na 18h na komi kotia yango mingi na 19h. Donc bandeko bo rataka te to sambelaka elongo na mama na biso Mama Beya. Bozala wana chaque dimanche na 19h pona to yo keloko nini Mama Beya komemela biso na journée ya dimanche. Ezala ok na yo église te ovandi na yo ka na ndako moni ke komi dimanche na 19h okoti na bidor suivi. Donc la patronne hormona émission na biso totiaka yango donc totiaka yango première okoki kokota eza lokola live ba commentaire na yo banini bandeko bazala wana ebele to banda kotanga yango ensemble wana ezalaka chaque dimanche. Mama Bijou d'or na lambaka lokwa nazo lamba lelo. Mama Bijou d'or naza na émission na ya ba amser oluka na olibala contacter Bidor TV bakame sote koma na oka na ba internet contacter Bidor TV salelanga vidéo na yo kande na osala bolo bozo luka libala omona ba appel pesa numéro na yo moko ya téléphone. Mama Bijou d'or nasala promotion ya ba star. Mama Bijou asala ba publicité batu net siko naza ko inviter batu nyonso to bakende équipe ba diaspora to sala voiture na biso mona Congo kuna ozana yo diaspora ozaka na besoin ya voiture ozaka na besoin ya chauffeur contacter Bidor suivi na numéro oyo na kokutisa lisa yo na batu bazala Congo mutu akoya kozwa na aéroport mutu akomema yo okende kotika o place ya kolala moyen ya transport. Mama Bijou d'or azawana place ya kolala à partir ya avril kala mingi te bo contacter Bidor suivi ozala jamais déçu ozwa place na yo moko ya yo ya bien à partir ka ya $20 ya pamba ozu place ya kolala. Mama Bijou d'or alobi solution ezala Bidor suivi parce que awande makambo. Mama Bijou d'or sala vraiment makambo ebele ozala besoin na salela o publicité ya eloko na yo contacter Bidor suivi na loba TV o eza pona Mama Bijou ya pamba tetala mama na biso beya akanga journée ya dimanche journée ya dimanche totikela ye ozala besoin kotisa biloko na Bidor suivi yaka kotisa parce que ezaka ko soutenir musala ya Mama Bijou nazala besoin ba soutien na bino bo soutenir nga na masolo bo benga nga bo pesa nga neti ndeko na Allemagne moi nini na opesi vraiment esepelisi nga makasi parce que à partir ya likambwana to ko développer yango to komisa yango ebele. Pourquoi mutu akoki kokoma mutema mabe wow to meka ko solola yango vendredi na 20h30 yango na Mama Bijou d'or nazoloba mingi siko na laksa bino recette na ya loso ya bulai na lobi makambo presque nyonso to na salaka soko tali vidéo na nga kaka pona mbala ya liboso kotika boete j'aime na yo commentaire na yo Mama Bijou d'or azala ngo besoin
Soko s'abonner à la vidéo TV, s'abonner à la vidéo TV, fina cloche la notification pour mon abilo konyo surtout Maman Bijou d'or atiaka. Maman Bijou d'or lobi solution ezaka na vidéo TV. Olinga oso ba terrain, otinda tinda ba mbongo na ba famille ba mela yo ba sala yo boy. Wala pe koko comme ça pe mutu mutu ya mabe. Boya to solo la vendredi ya koyinda. Otinda ta mususu bato basombela yo terrain na Congo ba mela yo ba mbongo. Po yo ba kino Maman Bijou te, Maman Bijou d'or azali awa. Pesanga confiance soko zo luka terrain okozwa terrain place ya bien. Hein? Côté à mausolée à papa la biso, pauvre papa la biso Tshisekedi, et foulami grave. Bat basomba côté wana, na ba faux prix, à canal à Maman Bijou, lelo ba prix au basomba, ba koki sou kozwa terrain place wana te. Yon Maman Bijou dans la lobby, kubuka na te. Osala na o 20 ans, 30 ans, na poto, 30 ans réalité, oye na ope siko, kuta ina ona mbongo, profiter somba na yo terre. Osala na ope na Congo, dans eloko eleki mabele, ezate parce que mabele, ezala toujours kaka na valeur. To somba mabele pona obongisa, ba avenir na biso. Parce que nzamba lobi, donc mutu, il faut mutalia aka peta mususu na mutoki na ye. Soko ozapeka na ozapeka na makambo moko limité, ozapeka limité, il faut tout la ramusika, avenir ya lobby, ezaka maboko na biso moko, il faut to lukato bongisa avenir. Yango wana contacter Bidor TV pona kosomba terrain, contacter Bidor TV na makambo belo lingo kena o Congo, olala na o bien ba ndeko ba déranger ote. Luka Bidor TV, olingo matala mo voiture mo boyeza na ya mo bien. Luka Bidor TV parce que voya ko matana taxi mo be katio lelamba esali oboye ozwa ba taxi na bango kuna ya Congo ta mususu kuta ina ba kuluna ba sali o mabe ba nini mais pas Maman Bijou d'or makambo na ezalité parce que ta ko matana voiture ko sentir que ozongi na poto voiture eza climatisé ndakunda kunyo surtout ko pesa bino na Congo eza na climatisation eza vraiment la température ya malamu lokola poto. Maman Bijou d'or na laksa bino biloko naza kolamba sika na yebisi bino kaka ke vendredi na 20h30 naza na besoin na bino ta na fungola ka live bombala mona moni bozawana bobandi kokoma 10 20 30 et pesa Maman Bijou d'or makasi pona Maman Bijou d'or abeta lisolo na ye malamu. Merci na batunyo surtout bopesanga confiance bo s'abonner na Bidor TV bino nde makambo. Merci na maman la biso Bernadette na Orem na mona ki na live na nzambe apambola yo continuera koyaka ndenge moko na Maman Rita se nazo mona bino zo pesanga makasi ndenge moko na Maman Jolie na Belgique ndenge moko na Maman Magui ndenge moko na Bijou la Blanche wana eza bato yo ba soutenaranga ndenge moko pe na groupe na ya ba débat bord bino vraiment vous allez toujours na Maman Bijou pour nous soutenir mosala ya Maman Bijou donc il y a désiré la biso na Suisse. Merci beaucoup na mona kiyo na live à Maman Bijou d'or vendredi kotika teza la kambala wana te yaka pour ce Maman Bijou d'or zo mona bino ezo pesanga ba courage siko nazo la kisabino recette nanga ya loso ya bulai. OK bandeko nanga kande na lobi Maman Bijou d'or azo sala loso na ya bulai parce que koki kozala olamuki na tongo otamsu olambi journée olambi na yo olambi biloko otamsu ya sec neti ngabo na tumbi soso otumbi neti soso boye okalingeli bala ta mususu spireng osaleli bala ta mususu mapapu donc ozoyeba te eloko nini okoki kosalela bango mpo balia na mapapu wana ta mususu olingi osalaka pommes frites ta mususu olingi osalaka spaghetti okoki mpe kosala loso obi nakotia sauce nini likolo botala sauce oyo Maman Bijou d'or nazosala loso na ngai ya bulai baloso ya bulai eza midele ebele mosusu baloso oyo ngai nazolamba basangisaka bapetit pois basangisi bo ngai nazosalela bino ya simple ya kobenda mindondo te ndenge bamama na biso babandaki kolamba na Congo babandaki kosala yango na biloko ebelebele te eloko nakosala kaka nakosala loso na ngai bomoni loso na ngai yango oyo nakotia loso mai parce que kala ngala bandai kolamba loso naza kosukola loso te sikoyo nakoma loso avanda lamba ifo nasukola yango malgré baloso na biso ezaka nango salite te mais nakoma nanu kosukola kaka loso nakolamba loso na ngai ndenge bomoni naza kala besoin ya litungulu na ngai nazwi kaka litungulu moko ya monene Maman Bijou d'or nakotia tomate na ngai pele na ngai concentré na ngai biloko oyo ekolambela loso ya bulai na ngai yango oyo nabakisi feuille na ngai ya solo soki mpe naza na ai na ngai ya mbuma nakokatakata na tiemi Maman Bijou d'or namonani kaka na ai ya poussière nakotia muscade na ngai nakotia oyo ezali fefa na ngai paprika oyo ya rouge eza mwa pima moke yango oyo
Mama bijou do na kotia kokotia épice moko ka eza na mwa mungwa ngala za na mwa végéta nanga eza na bol o batu bayebi végéta bayebi ulukaka mwa épice moko eza na mwa mungwa muke. Mama bijou do na lobaka épice mutakanga ma épice moko te puis biso nyonso tu basi tolamba na épice moko te mutu aza na eloko na ye o ya kolamba base dango eza ka matungulu tomate na biloko oyo o ngala mo bomoni wana végéta nanga na kotia huile oyo eza ka bol natiaka tomate so tomate etikali ndambu na mwa mungwa muke eza na batetela balamba loso sa mungwa me nga vraiment loso na ngai fona tia mungwa na mwa mungwa na ngai biloko na kosalela loso na ngai ya bulai yango oyo matungulu bato bozalaka na bilo nango feuille oyo eza nango mpe obligé te uko mpe kokozala nango te eza nango me eloko eza vraiment base ezali kaka litungulu na tomate et si l'épice oh n'importe quelle épice kokozala nango otie mama bijou do na lobaka il faut pas kolobaka ke lokola mama bijou do alambaki na végéta ngala aza na végéta te na kolamba te non salelaka ba épice oyo osalelaka mais base ya biloko na biso ezali tomate na litungulu tomate nazwi tous les deux modèles parce que naza na besoin loso na ngai ezala rouge yango wana natie mpe épice oyo po loso ezala couleur vraiment rouge donc c'est ça biloko mama bijou do akosalela loso na ye ya bulai yango oyo place nazolamba eza kaka loso ya bulai oyo tozolamba mama bijou do alobi basala yango na midele ebele baloso totiaka bacrevette baloso mais oyo nazosalela bino bulai simple donc kikalungu na nga yango oyo nakokata matungulu nakokata nyonso nakoya kotia awa loso na nga mpe nazosukula yango ndenge bomoni boye nakosukula loso après natie na moto basosi oyo nakosala yango nakosopa yango na loso soki namoni loso na nga ebeli eza na bapareil mosusu soki osali sosi loso eza nano moto te otiango mbala moko me oyo yanga oyo soki biloko ezali moto ekobelisa loso makasi yango nalingaka loso na nga abela nanu yango moko sans kotia eloko après soki loso ebeli nde nakoyeba koya kosala kobakisa sosi wana likolo sikoyo nazotia mai motu nyonso to ayebi ndenge alambaka loso na ye soki mpe oyebi kolamba loso te kolamba loso na machine oyo na bapareil oyo eza nango facile ata mwana moke akoki kolamba loko eza loso ya bulai loso na nga otalaka bamesure ezalaka na kati loso soki ezali omatisika mwa mai mokie likolo natika mwa mai nebi te soki bokomona na mai yango wana sikoyo nazotia loso na nga na moto nazotia loso na nga na moto nalobaki na bino nakotia mungwa na kati ya loso na ngai eloko nakotia ye eza kaka mungwa mama bijou asala biloko presque ebele mama bijou alatala ntina ndenge balamba asemoule soki oza na feikile te ndenge okotia yango oyo natie mungwa na ngai na mai nafungoli appareil nanga koéclairage eza na mona même pas nafungoli appareil na ngai ke loso na ngai elamba makuna siko awa nazokata kaka matungulu et puis nazozongela bino parce que awa nakosala kaka sosi ya biloko oyo nakotika soki loso ebeli nde nakozwa sosi na nga oyo nazosala ya bulai nakomélanger kuna mais mpona video na ngai ekende molai te nazokata matungulu et puis nazozongela bino nasilisi kokata matungulu na nga matungulu ya mama bijou yango oyo tellement loko ezaki ya monene bomoni na katikati yango mike mike natie matungulu na nga na katikati ya kikalungu na nga natie matungulu napelisi na nga deja moto wana loso na nga eza deja na kati ya nzungu na nga ya loso comme mpo kokolamba loso na yo na nzungu normal me nga nalambi yango na nzungu wana natie mafuta na nga mafuta ifo ezala mwa ebele parce que ebele mpenza ebele te mais tellement lokola biloko nazolamba ezali nasali kaka soso na tumbi sosi ezali te donc lelo dimanche boye nayebi te video soki nakotia yango jour nini me nalambi yango dimanche yango nalati mpenza mokristo azali mwinda ya biso baprotestant
biso tolataka jaune oyo parce que lelo ezali dimanche, lelo pe ezali le 14, ezali fête ya Saint-Valentin, ba o ba fêta ba fête voilà. Nga na fêta na nga ngo te depuis longtemps. Na mona ngo ka buzoba. C'est ça parce que bolingo muto ko linga muto mukolo nyonso ezaka journal lelo te. Na mona ngo vraiment buzoba. Depuis longtemps ba to ba yebinga na fêta na nga fête wana te na mona ngo normal. Donc c'est ça. Natie mafuta na nga na matungulu na bakisi de feuilles na nga. Natie feuilles na nga solo na kati. Comme on retient poireau, comme on retient soki ndembi, ozui ndembi parce que tam susu okanzeke. Mama bijou asali bongo azana tam susu na ndembi te ezali mais lelo nazana besoin kolamba si ya simple ndembi na nga yango. Comme la kokozwa ndembi na kati kati na tie. Mais nazana besoin na lamba ngo kaka simple. Donc bala bali kaka loso ya ba monika loso ya rouge mais ezala guna munoko na mwa soso pembeni esili mafuta na nga yango yo na mafuta na tie matungulu na mwa feuille na nga ya solo o eza tomate na sina yebisa bino na lobi tomate ba bombaka ye na linzanza te il faut za la mwa ba bol na yo soki tomate etikali okotisi tomate na yo na kati kolinga kobomba tomate na linkati ya linzanza te ata plastique ou bien mulangi mais linzanza na kati ya frigo kobomba te epesaka malade ata ba biloko lokola oyo ezalaka ke osaleli ta mosusu petit pois ezalaki na boîte petit pois etikali longola linzanza wana bwaka tia yango na kati ya bol bomba yango na kati ya frigo na yo. Donc c'est ça. On va rester à tomate na ngata mselo ko mona zaki na besoin ka ozo tomate mokie. Mona tia tomate ya mobimba ezate. Ndela ozo reste wana na bombi yango na kati ya bol. Neti siko boye lokola za besoin ya. Loso na nga vraiment ezala bulai penza ko ko tomate esi bakata kata kitoko. Donc tomate ya mama bijou. Yango na dimini mwa moto parce que la boya ya buzoba ndeshwe panzala na mafuta mona o musala double la tie tomate na nga pelé na matungulu na mwa feuille na nga siko na ina bakisa tomate na nga ya concentré ona kongo to ndeko benga tomate ya linzanza na tie tomate na nga ya concentré na kati ya biloko na nga mama bijou na lobi nini na besoin biloko na nga ezala rouge ezala penza rouge babana soki olambeli bango bongo te baoloba ke opesi bango biloko apamba sans sauce nzoka bayebi te oyo eza sauce nazotia na kati ya baloso sikoyo pareil na ngai ya loso ezalaka ndenge lobini eza bosoki olobi osopa sikoyo loso elobela malamu te. Il faut que la loso ebeli nde na sopi oyo nga moko nayebi ndeni na mélange yango na komélange yango kaka na lutu ekosala nango c'est bon. Natie tomate na nga sikoyo ndenge nabakisa ba épice na nga ya poussière oyo naza nango mama bijou na lobi soki oza na ai na yo mpe ya mbuma okotuta yango otie naye nga nazosalela ai ya poussière na c'est aïe na ya poussière aya mama bijou yango oyo koyekola kolamba esilaka te nde nalamba wendolo batiki nga na leki basi nyonso kino moto mpe alekaka moninga azalaka na ye mpe na cuisine ça yo kokomi mo na danger mais ata mosu olamba biloko nga so na lino osepela nanga nango te ayi natie muscade nanga naye kotia fefa na nga oyo na kombo ya paprika poivre ya rouge oyo eza mwa pima moke natie yango après nazwi naye kotia oyo ebengami na kombo ya vegeta na kotia ngo mwa ebele vegeta na nga parceke nazosalela mungwa kaka ya loso oyo natiaki na loso sauce oyo akozala na ye na mungwa te
mélanger les épices na nyonso. Donc on a diminué na tie na 6. Kwa kikalungu ngeza vraiment na distance te. Nazo risquer bi c'est la réchaud. Siko matungulu nanga oyo, il faut vraiment elemba. So ça veut dire ici déjà sur la kitoko. Il faut matungulu penza so na moni elembi kitoko. Na kozela loso nanga, na ebite se bozomona. Yango oyo kande na yebisaki bino mafuta ezali mwa ebele parce que ekokota nango na kati ya loso na komélanger yango na loso nanga, loso ya bulai yango oyo. Loso ya bulai bato mosusu kutu balamba yango sa matungulu, eloko ezalaka kaka makasi mwa tomate. Loso oyo nazolamba na kokolamba ngo na modele ebele kaka loso ya bulai olambi yango mpenza na modele ebele. Donc okotia ba crevette, okotia ba petit pois, okotia ba carotte yo kaka. Donc il faut sikoyo sauce nanga oyo ebela, matungulu elemba, soki elembi bien kitoko, loso nanga mpe ebeli, nde sikoyo nakoya ko mélanger yango na sangisi yango. Donc 30 minutes bana balie nde naza soso na ngeza déjà na four ebelaki kala. Hein? Soso na ngeza ebelaki kala. Kolamba ezala na ngo koma na ka boye. Ba journée net ya ba dimanche il faut koluka ba recette neza na ngo facile. Hein? Maman Bijou dimanche moko la sa biso ndeni alambaka loso na ye ya bulai. Ata omoni vidéo jeudi, ata omoni ngo lini mais voilà, je dimanche, le 14 février, bah, le journée à mourir. Na ba moureuse, na ba de souhaiter ba nani ba bonne fête ya Saint-Valentin. Ba bonne fête ya Saint-Valentin na ba tu babala, na ba tu ba bala te, ba copain na ba copine. Ba linga mutuka na lelote. Il faut linga mutu déjà avant cadeau puis ba pesa 4 jours à 14 te. Cadeau pesa manango, tu pesa ba cadeau na l'anniversaire, tu pesa cadeau na ba bonne année, tu pesa cadeau na ba Noël. Kolinga mutu faut linga mutu kolonia so ezaka journée ya milote il faut ko lakisa bolingo. Bino wana na ba profil botomboki, bino wana na ba Facebook botomboki. Tam surtout au vendre na bino malamu te, ba mascarade. Mais la souhaiter bino ba bonne fête ya Saint-Valentin. C'est ça? Loso na ngai nani sauce na nga nani kama mungu wana ya vegeta abakisa na nga mungu kama qui vegeta ngo vraiment yokani na été parce que na ebisi bino eza biloko bana bazolia yango sans sauce ba olia sauce te ba olia na biloko ya okauka il faut ezala pe goût pona ezala kitoko. Nati mwa ndambo mungwa parce que végétal nga ekoki te. Soki pe épice na yo eza nango épice ya mungwa te, okokotia mwa mungwa moke na sauce na yo. Parce que oyo eza lokola tozolamba, oyo eza lokola légume. Hein, eza lokola légume, matungulu ezalaka légume, omoni matungulu nango ezalaki ya monene, ebimi ebele. Tomate pe eza légume. Donc c'est ça. Ce ka matungulu ya Maman Bijou elembi. Maman Bijou okanga na ye moto nazela sikoyo loso ebela. Nazela sikoyo ka loso nanga ebela. Et quand on a le tomate, ça met et tikali ngai wana sali nini na tiango na bol nanga. Avant na que nous faisons la tomate à moulimba. Na luka na le bol oyo. Tam su na koza na reste à tomate. Avant au four la mususu tal na tala na le bol na wa bol na ngeza na tomate, ce qui est coca, c'est bon, c'est pe kokate. Na fungoli mususu. Maman Bijou d'or to kutani kala mingi te parce que na moni sauce tangue sebeli ni na kangala nga moto. Nazela loso
soki loso ebeli comme ça na koya kolakisa bino ndenge nini nakoki ndenge na komélanger yango à suivre. Kwa sauce na nga ici ebeli moni sauce na nga ebeli kitoko eza vraiment goût kitoko. Sikoyo totikali na partie ya komélanger yango. Nakangi moto à suivre. Ndeko na nga nazondeli bino loso na nga pese ebeli loso na nga ebimi vraiment moko loso ebimi vraiment kitoko makasi. Nazolakisa bino ndenge loso na nga ebimi moko bozomona yango. Loso yango oyo nalambi na nga loso à côté nasali na nga pe sauce na ngai natumbi na nga pe sauce bozomona yango na mopanzi kuna. Sikoyo nalingi na mélanger sauce na nga oyo na loso lokola loso eza ni moto nazo mélanger sauce na nga oyo nasali ya matungulu mélanger na loso. Donc banzungu oyo bakikalungu oyo il faut kosalela yango na balutu ya libaya ou bien ya plastique. Lutu na nga oyo eza lutu ya plastique ebebisaka nango kikalungu te ebebisaka nango mpe banzungu ya loso oyo te. Et puis eza bien pour la santé nde tokoya tokoma koboya yango kolamba na banzungu ya balutu ya balutu na biso ya manzanza. Sikoyo nazosala kaka makasi na mélanger loso na ngai esika moko na basosi wana na kolakisa bino yango ndenge nini ekobima na sani. Nazo mélanger yango sikoyo oyo ata olia yango na biloko ya kokauka ndenge bana bazolia na bango na soso eza mabe te parce que loso eza déjà na sauce oyo babengaka yango loso ya boulay. Basénégalais balambaka boye atia yango asali na makemba na kati azwi ya mapapu batie bamélange yango vraiment na biloko ebele. Okoki komélanger yango na ngombe nga nalambi yango vraiment simple. Natie na nga kaka matungulu apamba na tomate. Il faut qu'on mélange yango vraiment loso esila pembe ekoma nyonso tout mélanger sauce ezala partout. Loso nanga peza moko eza kitoko elambami bien. Il faut mélanger yango bana bakoma kolinga mwa biloko ya boye mwa biloko ba vite fait. Il faut s'en aller makasi parce que ça n'a beaucoup passé. Voilà. C'est là yango bozomona ndi nazo mélanger na relaxa bien na sani ndenge ni loso mama bijou ekobima nazo linga de la longola pa pembe nyonso sila loso nanga nakoki to kolongola sani oyo awa po bomona bien. Loso mama bijou yango oyo nazo mélanger yango loso eza kitoko makasi l'épice yango ezalaki vraiment bien liboko pasi. Il faut qu'on mélange yango po soki pembe etikali na se osali eloko te. Il faut qu'on mélange yango boye nde bomoni nazosala oyo kobana bakoki kolia na bango yango boye kapo kokosalela bango lisusu na madesu pembeni balie esala nango eloko te eza nango kaka loso me na biloko nde ya na biloko ya kokau ya kokalinga boye c'est bon. Moto oliaka nango mpe pilipili oyo kotia mwa pilipili na yo à côté esali kitoko. Loso mama bijou ya boulay yango oyo bomoni bandeko na ngai nalakisaki bino nde loso ezalaki ya pembe nde nasukolaki loso na nga yango oyo loso ya boulay oyo boyokaka loso ya boulay yango oyo naluka mwa sani natia loso na nga. Après mama bijou asilisi na ngai boulay na ngai yango oyo servir mwana boye otie boye
maman bijou alobi po yekola ba recette neti boye loso facile eza ba maman mususu bayebi te ki balambela ata bana loso bulai boye loso nanga yango esili okoki kozwa mwa likolo soso otie pembeni mwana alie donc moni loso maman bijou ndenge ebimi kitoko maman bijou alobi pona ozala ozwa ba recette il faut s'abonner à la vidéo TV okoyekola ba recette pa maman bijou azana ka pona ba 1+ na ba vie na bino nazobeta masolo ezopesa bino mayele neti lisolo ona oti kobeta likolo na beti lisolo nanga ya mupaya aye na ndaku mupaya abosaka na babose ya daya ba kolo ndaku mupaya zo bosser na babosa bana donc soki muto kutai na video oyo otali na no video maman bijou abuti ko sala mikolo ote na beta ki yango vendredi mais kana nikoluka mupaya ye na mupaya ye na mupaya akom ko brosser na ba brosse ya ba kolo ndako luka yango na bidor TV okomona lisolo kitoko lisolo epesi batu mayele na ba fête to sala na bandako il faut kolongola ba brosse il faut kolongola ba essuie il faut kolongola ba mafuta parce que mitema mabe donc batu ba ya mitema mabe baza ebele na mokili mutu abo mwana moso bandai ko brosser na brosse ya ba kolo ndako na raison nini parce que wana eza suki mutema mabe teza kindoki parce que motema mabe ngana sala yo mabe ngana zala bien mais yo zo brosser na ba brosse abatu yo moka bande ko yo kankele wana te wana elongwe ki motema mabe wana soki ki motema mabe c'est kaza na malade aye ko contaminer batu soki ki ndoki c'est que et soki motema mabe apamba kaka boye je crois pas parce que ye moko il faut pas yo kana nkele maman bijou do na silisi bomoni loso nanga naza invité bino kaka bo kita maman bijou alamba mingi maman bijou sala ba recette belé naza na jour musu na lakisa bino ndeni nya osala ko saisonner soso ya rapide batu bayebi nganga na sala tumba soso nanga vraiment kitoko ndenge eza boye o eza soso ya pete mais eza vraiment kitoko na sala soso ya makasi kitoko na sala soso ya pete kitoko na sala pe poulet mayo na sala poulet mayo so okuta na video oyo luka maman bijou sala na sala poulet mayo na sina lakisa ndenge ya kutumba ngulu mayo na sina lakisa ndenge nini ya kusala mipanzi fumé mais kusala ngole titaba na sina lakisa presque tout na lamba vraiment ebele lelo na lakisi bino ndenge nini ya kolamba loso nanga ya bulai azopesa sikoyo mbote na batu nyonso tu bosabona na Bidor TV batu bopesa nga confiance bosabona na chaîne nanga maman bijou alobi boumela bozala toujours na Bidor TV bo partager ba vidéo oyo ezaka ba 1+ na ba vie ya batu ba jeune marié ba mama pe okosi bobala na bino kala okoko ozala oyebi na ope kolamba loso na yo ya bulai mais osala ngo kala tango omona vidéo oyo epesi yo lisusu mayele ya kosala loso ya bulai loso nanga ya bulai vraiment ebimi kitoko donc bozala toujours na Bidor TV bozala jamais dessus nazopesa ba mosi nyonso tumbote sika bozali bijou mosi alinga bino mingi non napesi mutu nyonso to alinga bijou mbote ata po linga anga te menga na linga kayo napesi yo mbote umela esika ozali naza na besoin ya ba j'aime na bino kokende boye te telanga j'aime na video oyo telanga commentaire maman bijou do alobi ye azawa na kaka pona bino. Merci beaucoup tokutani mbala ya sima. Bye. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali
boye na biso ya publicité voiture na biso eza na Congo moto lingo kende na yo Congo contacter Bidor TV na voiture oyo tu komona okozala jamais déçu parce que Maman Bijou d'Or alobi eza po na biso ba diaspora. Maman Bijou d'Or naza na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire place aux alliés, contactez Maman Bijou d'Or. Maman Bijou d'Or a besoin de micro, Maman Bijou d'Or a besoin d'un ordinateur. Vous sepelez na musala nanga soko lingi au soutenir Maman Bijou d'Or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.